amis, coucou la famille. Coucou abonnés à Mama Congo TV. Je vous love. Je vous amour, bande de connards. Ceux qui première fois écouter une analyse na biso, ils achètent na Mama Congo TV de l'Italie. Ceux qui ont CP na analyse na biso, qui s'abonner. Et ceux qui ont s'abonner, comme ça trouve la cloche de notification. Pour à chaque fois, Mama Congo poster vidéo na pour et comme on a téléphone, on a portable na une de ceux pour partager ceux qui au CP. Vraiment, tout le monde me merci. Na pe mazo pe sabiso. Na makasa zo pe sabiso. Nzamba na za lokumu. Ye mpesi na pe mandeko nanga. Soki to kuta su moko alelo. Izaki pe nzamba pesi nga makasi. Ye pe mto kuta Hollande mission na biso nzamba pesi yo na makasi. Yango to ko sa analyse na biso na moko alelo bandeko nanga. Nzamba na za lokumu. Ye mobate malamu. Oya ka lobi to e bakate. Nzambe ye moko ayebi bandeko nanga. Topesa nyonso na maboko ya Nzambe. Ye moko lobi aza Nzambe ya tompe ya constance nyonso ekomi na biso. Vraiment bandeko nanga na lino mingi. Vraiment ba o nyonso ba atanya ko na ndanga vraiment je vous love vraiment Nzambe na mona bino. Tout le blâme qui makaba pasteur Mike. Et ça n'a pas si navandaki na saki même pas analyse. Mnalinga foi Mike to linga foi Mike. Aimbaka bien banze monepe édifia qui batte belé. Malgré comment na est pasteur. Vraiment aimbaka bien. Ça quand musana Nzambe bien mais nazo comprendre que c'est foi Mike a boni nzela toneni. Tout le monde qui penel a ko déclarer foi Mike bon mabe. Ba maman ba si que les foi Mike. Mettons foi Mike qui a expliqué ba maman a vu non, il y a cause de violence contre la femme. Foi Mike a ba respectable ba si toni ça qui toni c'est femme Mike. Pour ça qui volim sinon toni ça qui. Et le qui tu comme on a peigné ba publier pas ben na fui ici. Celui Jakibo a publié peigné. Enfin Mike dès que ce bolanda qui enfin Mike a terre. Azo voir que peigné abi a beaucoup et mana poissa. Maintenant ça veut enfin Mike a voir que la peigné. Ah enfin Mike. Et au boss na qui ba vidéo ni zalaki. Pas zayadi. Ah faut même qu'à boire que des pénels ba jeton pénel bon hein ma terre faut même avec quoi accuser qu'à pénel ayi pénel dans mon small irresponsable j'aime que tu capable n'est pas pénel ta maman tu capable d'avoir quoi en impudicité mais faut même au boss qui ba vidéo ça quelque part ah yo ba lo ba bande ko nanga to la ko juger ba ninga te avant que le madame ninga mitala ba tu si ba mitate faut même que ba être yé ba vidéo ne ko bima un jour yangoyo ba tu bazo na madame si ba non madame za projet ya Nzambe ba pasteur be ba que za projet ya Nzambe tout c'est ni madame to boité projet ya Nzambe mais boy ba na ko tambola foi Mike vraiment tu nous as dessus foi Mike donc dis-moi quitter que ba vidéo ne bi foi Mike ba vidéo ne bi ba ndo yango ba mona bi ti ba vidéo foi Mike na fia na ebimi na zayad ba vidéo puis des sali foi Mike za qui très cassé faire do filmer na ba ti foi Mike pongi yo ya la ki na pouvoir filmer aba ko ye ba te na ebiti toke non aka ya zayad la fila zayad bande konanga ayebaka mais ayeba naiti naite fianso alioyeba na sima foi Mike a luka qui était
neka fa Mike yeba ina ye yesko fiango algo ça fitting donc fitting na frère Mike. Moi si je comprends que dans la fille elle a ta quoi qui amoureuse ya frère Mike il était fiana ya ka ba fille ba vanda bon boye ne ba vanda amoni ka yemba bien ah fa na mona kina telenga fina kutana fa ma parce que ba vidéo fiana kutana fa Mike afina akutana fa Michel Bakenda. Donc, fiana zadiana, on s'analyse, si je comprends, il y a qui idée de fois Mike alingay. Parfois, plus fois Mike azaki n'a pas idée on a ti. Bandu qu'on a le nom fiana zadi après dans kota fois Mike. Fiana c'est pas na fois Mike, bah ça là featuring. A bien fois Mike, bah sola, a qui tape na Congo. Parce que j'espère qu'il y a en Autriche, si on a beau santé. La quitte en Congo, on a beaucoup histoire bien. Frère Mike vraiment a nous qui fier à tisaï duana. Donc fiana aller là mais frère Mike, j'espère pour qu'il soit, enfin comme on a frère Mike qui pour frère Mike ça c'est star aïbana. Donc on a évité ne à mon que frère Mike va qu'on a peine à casser frère Mike a remplacé. Mais toi qui peut que faire dans mon seul bala et ça va me souva vendre azan li bala mon mais parfois c'est plané mon baliti et ben ba bon donc le quoi on va proposer que quand li bala en dimini pas dans mon ça bala et ça va me sous penda bandona so se pe na muteko bala ite linga muto sepe na ye linga muto sepe so se pe muteko bala ite. Moi, je comprends que fier aux aides à ces plein de mobile n'a été pour qu'il ne croie pas frère Mike. Bande konanga. Donc, il m'a cambo wat. Yo moi na moi si au tomber amoureuse ya mobile moko boye. Moi na moi si au se perd na mobile. Quand à mobile la fier aux aides, ça n'est bien. Mais quoi mon ka foi man que ça star yemo ko la film ta tomba kina bolingo bando nanga pas fin mal pour ce bozu ba to bolani ba conversation sous bando na pour biso ta na capacité ça ba montage wana te pour tout ça ba conversation fiana yemo ko a benga foi mal nanga mona ndaku tantina ngazate oyana yo. Eh, je peux faire mal car qu'il y a quand la chambre en azaki. Chambre bon on a fait au film là bas ça m'a qu'on a fait mal. Ils a bon ça m'a qu'on a fait mal. Ils a pas fait mal. Pour faire avec non tel. Moi si niveau basi ba comme na ou moi si na habité moi si pour bi moi si ali bala. Oyimbe la pinzambe bande on a faire à oyimbe la pinzambe. Au point on a impudicité. Bible eux lui qui fuit l'impudicité. En plus à moi ça li bala. Car il y a mon fois il t'a violé. Au but on a 25 ans. Na 25 ans va violer. On moi cette balle on na bana 4 Isaïe tout Isaïe n'a été on a bana 4 na 25 ans. Tu ko foi moi qui reviolon neni bande konanga boyoka la fiana zaid o moni a publié ba photo na foi Mike yemo ta banda qui foi Mike bando na se vous ani ba conversation yemo ka loti na foi Mike et donc ba conversation sous ye fianga lo bazaid na foi Mike na otinyo ba ni na ozo répondre te boneni yemo ko bandi et ça na basi sous ba banda ka mobali moni moi je suis bien bima mobali akobima moi si akoisa ka mobali na kobima na mobali akobima na ye basi ba bon akonuka tous les moyens ba bima bande konangai on ne comprend to comme na non ne ka bible lo ba ke soki bo moni makambo et ko se répéter c'est que to comme la fin du monde. Ya kuku e mana poasa. To ki me la wapi. Foi Mike au décevoir biso.
na sepla na foi Mike na mona ki aza mobali moko calme asalela pe nzambe me nzoka bobatama na nsima nzambe babi babombaka mabeto bande toloba soki mabe eza lisumu te tojuge mutu te biso no toabata masumu mais bible bifuye l'impudicité même babi ya chair est faible. Mais frère Mike tant que fiana tanta ke so ezali akokai kobimani te wamusali na nzambe oteya yango bible bango boteyaka bato bomondaka version otefuye l'impudicité boteya bato maloba mateya nini kaka bopambwama kaka bobala nzambe oyo apesa libala nzambe oyo deja apambola bato so epenza boyebi na bible ake nzambe abifuye l'impudicité moto abongo ndongo na so obanga nzambe na ndenge asolo obangaka nzambe ela makambo soko osango na vinante ndeko mpona so obangaka nzambe na ndenge asolo eza makambo soko opina ebiki eza interdit okoki kosala ngo te baoyo baosala ngo omonake babanga nzambe na ndenge asolo te donc omone aoteya aosimba bible me aopratike makambo eza na kati ya bible te ndoko nanga ya na bato babanga nzambe baza kana babanga nzambe oyo mpena babi abako fidèle poste aya mpena fidèle na poste na nzambe na ye akweyisama te bazando na bato babanga nzambe bazali vraiment eza pasi mingi zayadi wana toyebi ete biso toyebi frère Mike apropose frère Mike basala featuring ake na kini featuring yango mpe te nayebi te soki basalaki yango featuring yango soki mpe esimbaki nayebi te tomona biso mpe featuring yango te tomona te mpasi elekaka na tele tomona te sikoyo la fille ana ta azwaki autriche featuring yango basala mpe te na frère Michel Bakenga basala mpe te na frère Mike basala te mais fiango ozalaki moko asepela na frère Mike asepela na ye akoma kotina ye baconversation oyo boye na boye yongaki ti bakweyisami babimi na frère Mike eza la fille mutu asepela na frère Mike eza la fille bandeko na nga yo mo mwasi omitika devant mobali frère Mike aza mobali ti mwasi ozomitika kobenganga mobali mobali bakomponaka mobali ona alingi yo te frère Mike aza mutu mais aza pasteur aza mutu mais la fille na ye moko yo mo la fille ba conversation omitika devant frère Mike atindi o message te yo moko bandaki frère Mike donc ozalaki na projet obima na frère Mike frère Mike a mutu lokola yo eso obina frère Mike apo oyoki nini apo oyoka nini après nayebi te so ndoko oyoka nini so mpo ninga evine changer okayesele ma frère Mike apo oyoki nini frère Mike aza kaka mobali neti mibali nyonso eza to so yina frère Mike après soki omati na lola so yini non ignorance ozoyembela mpe nzambe soki zayade oyembela mpe nzambe nayeba te bobimi ebele nzambe yango nayeba te baapellation na bino eza nzambe oyembela nzambe mais mwasi alibala koekuwa na impudicité na frère Mike en plus yo mo to bandi frère Mike na ba conversation donc la fille mo za di business ezali ke frère Mike abala ye donc mobali no tabala azo ko s'intéresser na mobali te oboti ti ba na 4 ndaka libala mais j'espère que na ndimi to linga mobali wana olinga mobali wana te pour moi so oboti ba na 4 ndeko nanga auquel na su mobali frère Mike aba yo mo to linga frère Mike azana makanisi na te yo moko obi komisika siko frère Mike yo mto kwesi frère Mike po alonga ba femme Jezabel ndi ba kwesa bato bandeko donc fierna pinda tekine molimo après aolo ba soso ana zemi
aotinda forme ki ba audio ke atinde ku ba audio ke on na zema 2 semaines mais zema ozo yeba na te ya posto bi ke zema za yote ya forme ki te comment otinda forme ki ba conversation ke ngana na zema 2 semaines bando nga sinon moi forme ki appliquer crise donc on a fiana bazaki na mutu na bango fiana ko remarquer que ana zema 2 semaines. So pas bien faut a boy na yabi no yo mo sel bala e azemi na ngati. Et la mon la fia les femmes qui na publier ba photo. Na ba vidéo no faut moi qui ayebi ke ba na fia na. Donc fia na bi ke na publier ba vidéo. Et là nzela yo na ki faut moi qui appliquer crise. Pour faire moi comme Italie à pasteur. En plus yem ta a cadre ma diabou. Et ça la passe nous a un piqué crise à quel ce soit piqué crise fier dans publicité ba problème pour oh ba que fait mal qui va yem ta utiliser fier non ba problème on demande que fait mal na moïse mbi on est ba problème sous ba problème ma fille oh yeko le quoi ka ba problème ma fille on a fait mal est tombé que fait mal le roi peut-être na ba problème na ya momo moïse mbi allez bozo ka isake moïse mbi on t'a utilisé fiana non fiana ba ko bima na fa ma ki depuis kala so Israël diana ba o bima depuis kala fiana zana ba vidéo a filmer a garda ngape na camera yo bomba ba vidéo ndeni yo sentiment ni bozaka no o za vidéo o bomba donc fiana a comment qui na zena 2 semaines ndenge azobenga foi Mike a rejeté ba peine na ye ndenge na suka foi Mike a ko yamba fia na bi nonga na zema 2 semaines foi Mike abi eza ngate fia na binga na ba na 4 na mo sel ba na zema 2 semaines foi Mike abi eza ngate fia na bi so ko mi ke zema eza ngate na publier yo foi Mike ebe ke fia na za ba image na ye abomba foi Mike ku te ebe te mando publier fia na ko abe na foi Mike na publier yo na za ba vidéo no oyebi ke ngana to bimaki ta ka so bimi na mutu déjà bo bimi na mutu abi ke na filmaka na za ba vidéo no yo za concert ke bo bimaki na mutu na okobanga po angana bima na mupana ta no filmer na mona kite siko to fiana isi abiki fami ngana na zemi ya 2 semaines ngana na libana ngana na bana na 4 la ko bese bana ngati ali foi mai ka se lokola awanga na fiana bi na publier na ba vidéo na publier yo mon foi mai ki azaki conscient que na fiana ba bima il y a un mec a mis piqué les crises bien avant. Un mec a mis piqué les crises bien avant ça que fiana besoin de vidéo. Donc à côté hôpital fiana ce a binisi ba vidéo na kanda na zana zemi a binisi ba vidéo moi salibala. Bandona na ebate basalibalo ba trichaka na ebité moi célibataire t'es moi salibala au tricher occupé la commune au CP libala au gérer des femmes nzambe mais aux autres tricher na yo comme pe na zenia 2 semaines moi ça na faut pas lapider moi ça bon faut pas lapider on les écoute na ba donc on les écoute na moi c'est les balles ceux qui va balayer ceux qui tricher au seul adultère ils ont un pédicité au seul adultère faut pas lapider ma Bible au commettre adultère on a peine à 4 on a 25 à 4 il y a un enfant Mike déjà. Donc, derrière moi, c'est un 4, on a 25 ans. Oui, bah, déjà, assez de ça. Il y en a 25 ans, on a 25 ans, on a dit ça qui bat, on dégaine. On a ça la cala.
oluki frère Mike oluki frère Mike oluki bobima na frère Mike okayi so oza succès oza mpe bavideo bomba frère Mike ayebaka na ye te alobengi frère Mike na ziemi frère Mike abi na ye mama ato amosali bala to bosaki makambo na bino ya frère Mike bato bayebaki te soki ozobimisa bavideo yo ozali yango tu te rappelle compte oza mosali bala donc oza no pas l'aise obanga no mpe te libala noki obeba bana noza mo 4 vi na bango esuka ndeni bana mpe bana mikie tomoni bacapture ya pasi ye eza pasi bato basimia na mokili eza pasi vraiment eza pasi donc nayebi te fiango vraiment opiblie mpe bavideo yo topiblie frère Mike te yo topiblie bavideo parce que frère Mike azali baide wana te parce que frère Mike azali baide azali baetre yo piblia obomba na bavideo tine frère Mike appliqué crise fiana abengaki ke naza na zemba ndona aboyoka makambo so ebimi abenge frère Mike na zemi frère Mike abi ki babima na fia donc fiango na ndoki neki babima na frère Mike aya poto se frère Mike e poto bakute babimaka akena ye na ndako na chambre parce que frère Mike akomelaka ya komina ye kuna avandaka ne kuna ye fiango zeli asundoli ba ne kuna akei na hotel parce que frère Mike avandaka basali makambo na basali makambo na bango asundoli ba ta ba ne mikie nzambe asundeli ne bana ne kuna ya kenda ne pa frère Mike na hotel basalaka makambo na bango mobali afiango pa yebaka te sikoyo lelo akomi na zemba ndona oyo nyonso makambo nyonso ebimia eza na oteke bao Moïse bi eza ke fiana abengeli frère Mike akomi na zemi à 2 semaines frère Mike aboya bino omosali bala fiana na omosali bala zela na publio ba photo frère Mike le bec babimaki na fiana yo même frère Mike a appliqué crise bien avant ma malgré appliqué crise fiana bimisi ba vidéo frère Mike pe frère Mike musena nzambe frère Mike bandai na mama mosa mwana maman la enis la osiki penel otiki siko frère Mike tout bani siko frère Mike en église wa pasteur hôtel batuni ba vidéo on va ne bi frère Mike elle kamera on te ebimi yo na fiada ils ont tout montage frère Mike c'est vraiment honte nzamba to juger binoté mais surtout toi ba ta soum même o abino bo sala ozo simba bible o le kalibo sabatu na éviter pourquoi beaucoup tique impudicité te pourquoi frère Mike no vanda peine ta mon mabo te ba mi balé et te frère Mike na mutu no lenga mwasi uzo mutu lenga mwasi te frère Mike faut ka mutu mande obala mais moi c'est pour bimine mwasi ya batu ce qu'on va piquer crise so comme ba vidéo pe a frère Mike déjà bimi ce qu'on mo parle moi ça peut zadi azo zela yo zadi pe akomi ana zema 2 semaines siko makambo eketi wapi ya kuku ebima na poisa bozo baise bat ko église ondeni bo baise bat ko sambela te bo baise bat no boya ba église na bino po ba lebi te ke ba pasteur no so baza mabe non bino de bo tambola na ndenge solo te bino bo simba Bible bo se la Bible bo te ka Bible o lolenge nini po bo kwenda ba publicité ba pasteur no yeba te bo ko kanga motema te bozo ko kanga motema te bozo kanga nzoto te comment bino ba passer bo mi kwisa na impudicité po na nini impudicité za condamnable na Bible l'impudicité condamnable soki mopagano kutu o abali mwasi atie na ndako aboyoka esala adultère libanda mais yo bino mo bosena nzambe boapi na Bible ya maboko boyiba verset biblique makasi bozokoya komikweyisama c'est honte frère Mike oyisa mokini ko frère Mike oyo obebisi na diable po obebisi na diable po madiable mpe na ona to olanda su madiable te po yo moko ozokoya koyisama
auto tufia na zaidi ayako meka ofalo boya boseki mobala Deborah Lukanu mobala Deborah Lukanu ba video bini foi Mike na yo pe foi Mike tande pene azoseka yo ta pene ade yo foi Mike oseka kinga moko suko vraiment foi Mike bana bobuti na pene bana bino mocha bana wapi bana na penda baokola na botutu te penel kuna azotika bana azokisa buzoba papa pe mfa mai ozotika bana okisa buzoba c'est honte bwana bana penel kuna bana bataka papa mama azoba publier papa azoba publier ne tipo bana bani tie ne bitim na mona liboso ya penel akoli déjà akoli aotabi papa aussi va publier maman va publier vraiment c'est honte na bana nzambe botsa bana bino wapi botsa bana bino wapi bwana mayaka membozangi kingo mukilo ekinde si wapi finalité mambo eleka mukili eza nini eza nde komama na bible ke soki bomoni basigne ya mabe ça veut dire que mukili comme na suka bible lobi ebele baoya na kombo na nga me baza ya nga te ebele boya na kombo ya Jésus ebele boza ye ti bandeko baza ye te tout ça vraiment très attention bakoya na kombo ya bible toyebaki baza basali ya nzambe me baza basali ya nzambe te nzambe moke ekomama na bible ekomama en plus ekomama ya nkuku ebima na mpwasa tokoyeba bango na misala na bango na elobeli na bango na bakomportement na bango wana tokoyebaki wana baza ya nzambe te siko toloba nini osala nzambe ozalaki no soki chantre okomi paster baboyi te toboyi te mais sala nzambe opena lolenga bien pourquoi impudicité pourquoi tambola ya lolenga bien lobaki bosa motu na osimba te yo mpe zaidi oyaki na vie ya foi Mike mpo obebisa vie na ye zaidi qui est derrière toi oye na vie ya motu ceci que yo oza mwasi ke foi Mike abimposa foi Mike ceci atikala ne makambo depuis 40 ans abayaki pene yo nde oyesu na bamvutima donc oza mwasi mo mabe zaidi oza mwasi mo mabe ti oye pokwesa foi Mike ozoya malembo okosaki o foi Mike na ye tosala fitiri oyaki na baprojet oya mpe mwasi mabe mwasi oyo libala fo ozala ferme ndeko mwasi oza mpe na bana 4 oya mpe mwana mwana mokili ya 25 ans 25 ans posa nzoto makasi bongo en plus na mobali mpe na ndako posa nzoto oti libanda ti yo moto okoyesi foi Mike ti bokoma na niveau oyo po yo moto obomba video pourquoi kobomba bavideo pourquoi obomba mpo na telefone no nayebi te ozali na combien de telefone mobali no bandaki komona te nazokomprendre makambo te nazokomprendre yango te mpo leta kifenda pa bomba ne bavideo tata aye kobimisa yango biso tokokasi okola foi Moïse mbiye moto asindi oke non
azalaki na zemi esi fo mike aboyi yango na bi fo mike na obisa ba video eza bongo bandeko na totika kokosa tokos ata Moïse Mbi baza o makamna na fa mike mais makamba zaidi pe etombe ke ye pe bazi ba parole na fa mike nde ba bi le malin ne vient jamais seul. Fama na yeba te mobala fi ope na lobe loko te comment mwasi na ye akima na fa mike zema on peut éviter ce déjà longoli fois mike pe kuna aza na hôpital aloyeba no eloko te makambo esuka wapi ese fois mike ote ya lisusu fois mike église no okufa te po ba video ne bimi ya Moïse Mbi écoute ba video ebimaki te ezaka akebaka ye photo azaki torche ni ne ba publia mais frère Mike na ba vidéo wala pita na mbet na fia ba frère Mike ba el kamba wanga na te ça li son makasi et ça est vraiment soni tuza bata masum tuza bata mabe mais ton yo aussi ma bible que makamu est interdit na ko sala ngote na ko sala ngote to kima mabe ote ya bato nazoyeba te bomema bato wapi évangile yango bomema bato wapi po bino mo bote ya biso bozobongwana te fama toza paster tokoloba tokobomema beti mabe babomba yango te mabe balobaka ngo siko toyete fama iki soko osuka ndeni toyete fama iki ozongela susu na diabu ozongela susu ki paster to ozongela koyemba point d'interrogation yo pe zaidi oza mwasi mabe parce ozalaki na bani no na ndako mwasi mabi mwasi oyo ya libala esi obali so oza aposa mobali oza mobali no na ndako bino basi mosusu basa mabala mosusu bolingi nzoto soko olingi nzoto oza mobali na ndako soko okotala misu libanda mpona nini ozalaki na poso mana fin mike loko azalaki aza star c'est ça yo no tena poso mana fin mike eza yo parce que toomona to fin mike alali na ye yo ozofilme fin mike ozofilme osaki acte bopali parce que yo tofilme fin mike alali yo ofilme oyaki bina na biti okazaki na bandeko na nga nde baso bakana nga mbala ofuna bimani osali tu zaidi oyembela mpe nzambe bosala nzambe na hypocrisie moko impossible boyo osala nzambe to boyo oluka mbongo to boyo oyebana parce que mwana na nzambe quelque soit to bote muta koisama quelque soit eza makambo faut ko boya ngosoza mwana nzambe faut ko boya makambo so mwana nzambe muto abongwa ina ndenga solo bandeko na nga lobaka ke oza ba esprit no mabe so kuno bonga ndenga solo oyembela ka nzambe oza pasteur so opoisami na lisumu c'est que obongwa na o bien te tu fais semblant obongwa na bien te obongwana bien te na pe fin mike omema bato na présence ya nzambe est-ce que okomema so na présence ya nzambe solo po yo kwesa ti na biloko o aboye toloza ngamo na badoute ngabi fiango pe dépend de la observa vidéo ya fin mike mais ba vidéo ya wana bimi miniature wana te nga zina badoute na bifia azokosala tu ba video za nzela nga ba video za na mote nzoka ba video ezali abimisi ya mwana to moni foi mike pena yo na fia na zed na kati ya chambre na fia na zaya ils ont tout montage diap na foi mike nzambi foi mike niveau BBC réputation na yo foi mike na ete so le kaso te ya ba atok ya Moïse Mbi la vidéo nezaki beauté foi mike pinda scandale owanga na te foi mike penza siko oleka so te ya bato nini o te ya ba fidèle na bandimi na o te ya bango nini
osenga su bolimbisi balimbisa ndo mba Deborah senga bolimbisi bosala mabe apres boye kosenga bolimbisi biso to abata mokili biso to jija te tosaka banalyse foi Mike nzambe mutu ayebe tambo na yo ata ba video ebimi ko se décourager te senga nzambe bolimbisi nzambe mutu ayebe tambo na biso zaka bato mais esali pasi foi Mike omona ba video na yo nga na ndima te ke bato ka ba foi ba Mike wana na ndima na nga te na makamba pene ezalaki to ndima na biso te mais foi Mike video eza peda yo video eza peda yo foi Mike utie banu wapi foi Mike mama kuna pene azokwesama na impudicité papa pe awa ta divorce bosala no divorce okosa impudicité mais botia bana wa foi Mike na âge na yo na âge no foi Mike oboma nzoto na ote fia na so ayeki na mission bafille mosusu bayaki na bamission aye na mission abiye fo makala na foi Mike ti aresir abimi na yo ayeki na mission apres abika mba moko pion zemi ale foi Mike owangani yango apibie yo mpona nini boyeba kotambola te nazoyeba te bokanga mutu fo akanga motema mutu fo adisiplinaka nzoto na ye mutu oyo mutu normal me naoyeba te bandeko na ngai kolemba nango kosambela te ndeko na ngai koloba tekela kwa foi Mike akweyisami sambela na yo sambela tika foi Mike nzambe agere makambo na ye nzambe ne mutayebi motema foi Mike bandeko na ngai biso tokoloba tojuge me nzambe nde juge ya bajuge mais esali pasi makasi na ndeko mwasi oyo kobebisa réputation na yo nayebi te fi yango olingi oyebana nayebi te oyo kobebisa mpenza réputation no mwasi ya libala mpe osini na opiblie bafoto apres oya suso oyaki mpo oyebisa réputation foi Mike te oyaki mpo oyebisa réputation foi Mike te bon opiblie bavideo mpo na nini bozalaki bino mibale kuna foi Mike bato bazalaki te ndeko na nga ndeko mwasi opiblie bafoto mpo na nini nini oyo eswaki yo mpo publier bavideo apres yo kolobaki ona ozanga te mpo obebisa réputation mosene na nzambe mais le jour obebisi réputation mosene na nzambe bo leso efoi Mike ata sele mabe leso ndenge apika ya kristo soki akufaki bange bakosi ya Moïse mbi ye makambo oyo eza Moïse mbi te eza yo zaeli moto oluki makambo oyo nyonso mpo foi Mike yo kuna place foi Mike azalaki so na Autriche so ya babi foi Mike azalaki ja santé bien te andoka bien te ok yo nje bando kotungisa foi Mike oza na zemi na ye to obimaki nayebi te to oza zemi na ye ale motungisa na foi Mike na opublie bafoto yango foi Mike esalaki mwa bamalaise apike église mpo amonaki likambo so obisi bavideo esa dégâts ndeko na nga pourquoi pas efasa ono bavideo yango pourquoi oselika mokili eyeba soit mpo obebisa mpo yo oyeba ye na yo te bayebi na bango yo te yo loba kaka ndeko mwasi ozwa problème na foyer no sikoyo réputation oyo ya foi Mike oyo olingi obebisa tobote amutu ana masumu me ndeko mwasi yo oza mabe makasi koma mawe esila na motema bobimi bino mbaye bosali makambo ofilme obomba bavideo ozoviva mpe na mobali na kati ya libala mozala bavideo ya foi Mike bosalaki makambo ozobanga te vraiment bandeko na nga eza pasi mpe mawa nzambe azwa contrôle basali na ye batambola ndenge ya solo basali ni batambola na ndenge ya kobanga nzambe bachantre bazosila bachantre bango tu baokomaka bapaster sikoyo tobote lokola baboye miziki na poto yango bomonike miziki esimba te bokomi no bapaster
yo ki pasteur ngo eza appellation nzambe azobenga bino tu boya oluka mbongo. Sikoyo lesi bakangi baeglise na Congo boviva ndenge. Donc on dirait vous comprenez qui passait comme copie, on dirait qui passait comme on fouta, soit il y a une version biblique na yo ou comme nos pasteur. Ou comme nos pasteur, on a une version biblique. Mais pasteur au quoi ça m'a pasteur aza mutu me tango tanga Bible eza makamso ko quoi ça m'a ngote biga o c'est interdit jamais na ko ça ngote quelle que soit tentation ngo na ko sala ngote loba ki m'esprit nous zo côté la bino bo ko supporter te fa mike au plus biso passe niveau de lingela yo na ba nzembo na yo mais au décevoir bato au décevoir siko ba nzembo no to yemba onde ege memba biso suste o e a passe makambo eke wapi makambo eke wapi ba video pe mon eza ba video akala zaida bombango eza ba video asika te fa mal eza ba video asika te vraiment bande ko na ngai eza pasi mais ndeko ko lemba ko sambela te so ko sambela nzambe na solo sambela ko décevoir to fa maki aza mutu lokola yo na ngai sambela na yo nzambe apa sambela te na ndako bando na so mo ndekise esimba te sambela te na ndako biso na tout de toi ba coupe toujours poste to sambela ba ndako to bi ke nzambe osala nzambe asalaka nzambe avec quiconque à mon nom sera sauvé nzambe avec personne ne peut plaire à Dieu sans la foi. Celui qui croit à Dieu, sache-le que Dieu existe. Bande konanga. So ozondi na Nzambe, yeba ki Nzambe existaka. C'est ça. Bande konanga. Vraiment ko décevoir na ote. Si peut za mundima foi Mike ko décevoir te foi Mike azaka mutu lokola nyonanga. Iloko esaka to banga Nzambe c'est tout. Babi ko banga Nzambe eze bande la mayele. Tout va banga Nzambe c'est tout bande konanga. Vraiment bandeko, vraiment ba bona mama ko TV. Je vous love, je vous amour. Wone naika moi analyse na yaki na opona mokwali. Yo ndeko soko kuta la chaîne so et ko tete ya ko s'abonner ko partager peu ma vidéo là et ça là bien makasi. Bye.